Tango nazalaki libanda ya makambo ya bonzambe. Tango nazalaki otelengana na molili ya mokili. Alléluia. Amen. Lelo nazolobela sur les actions de grâce. Lelo ezali mukolo oyo ya le 1er septembre. Tolobaka yango mikolo nyonso pa na biso ke c'est le premier nyonso. Le premier biso totondaka nzambe. Alléluia. Amen. Fongola Bible na yo na mukanda ya 1 Corinthiens chapitre 1 totanga 4e verset. Gérant à mon Dieu des continuelles actions de grâce à votre sujet pour la grâce de Dieu qui vous a été accordée en Jésus-Christ. Amen. Quand on attend dans 1 Corinthiens, dans mon apôtre Paul, makambo asalaki koloba na ba Corinthe. Lelo yo likambo na tangi yango nalobi oui, gérant à mon Dieu de continuer l'action de grâce de votre sujet pour la grâce de Dieu qui vous a été accordée en Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Ande kota nguzamba beninga ngana kenda kozoba formation dans la pasteur te. Ngane bomoni nga boye naza un commerçant. Naza la maison nanga na tekaka na kenda ka Chine na ke Dubai na ke soma biloko na ekoteka. Nde bomoni nga. Zambele qui singa na ba traversée difficile. Na kenda ko luka lisungi e bandina bandeko nanga basunga te. Ndeko nanga moko rien. Na ke pa pasteur zeko sambela zéro. Boyebi zéro. Boyebi zéro ha. Ko chake espoir e pa mutu te. Na tchendike pa mutu. Na joie déception totale. Zambe ye ko lo bananga ke ndeko luka ye. Na yoka mateya na kati ya taxi bis moko na zozonga na ndako nanga na pokwa. Batei libale na radio basoloba biso tokamwaka bandimi bandimi batela na église bazotselike pa bato mais Bible lobi maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Est-ce que mtu azolandanga? Amen. Mutu alakela na ba tselike pa ya nani e pa ya mutu ezala yo mwasi kotselike pa mobali na yo te. Amen. Mobali atselike na musala na ye te. Bamibali mususu batelike po bandekola bango na poto ata nazo sala te biloko ekoya tokoteka biloko zero oza mutu ya pasi mutu atelike epa ya nzambe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Totelike na biso wapi epa ya Jésus-Christ. Ndengai na balusa elongi nanga ndenge na Psaume 34 lobi na 5e verset. Oya baluse longi ataleli Christ akoyokisa malisu soni elongi na ye pe suki bongo tabie longi na ye kosala nini ekongengisama nesengo nazalaka mutu ya mawa ya pasi kotambolo natiaka elongi kala se po soki nazotambola nazotala batu okutana mutu mosusu osunga ye me ye akomi kobeta yo kara bandeko pasi eza malamu te. Nazoebisa na mutu moko awa atelongi na ye abaluse longi atala na nani Yesu Kristo kote longi kote makanisi na ye epa noko na bino te lobi noko akokufa bakowela biloko wana. Alléluia. Ezala baboti na yo kote likia te soki papa akufi bandeko ne bakosala nini bakoya boyoko basolo te babengana bana nyonso na mama na bango na ndako bandeko ya papa bazwa biloko bateka nyonso bakabola mbongo. Boyebi to boyebi te? Boyebi. Merci. Tika nzambe nanga pambola bino. Amen. Lelo nazotonda nzambe nazo rendre grâce na pese action de grâce continuelle pona makambo azosalela asaleli ngai abengi bino ngai otala ke kutana nzambe na ngomba nazalanga moko. Est-ce que mtu masola nanga? Amen. Nazala ten église ote église onde bazali ko former nga aprendre na bimi babonde lipona ye akei lukuta ngane na zabo na bongo la motema na KDC depuis 1984 pasteur nanga
azali Ilunga Chidima, paix à son âme akufa. Oya tikala kuna ezali papa nanga Félix Kabala, yende mon pasteur, mon père spirituel aujourd'hui. Neko konabino. Alléluia. Nakeko luka nzambe, ngamoko nazoni buaka na matiti, na zamba nazolela. Bande ko passe le kanga. Passe zolo komabe, na bomo ina fobo ya pasi. Passe kolobiso na makamso olobate. Okene ko lukana muto kana ko lukana vina yote pona pasi. Bandeko nakenda ko luka ko tambola ko telema na ba porta batunga ne bomona na boy. Yango na lobaka na mutu soki mutu akutana na nzambe te mutu anaza mutu ya mawaza mutu ya pasi. Mutu asengana kutana na nzambe abana ko tambola na nzambe. Nzambe azala pui na ye. Alléluia. Amen. Batu batambola kaya ba 3e âge. Batambola kana nani na banzete. Et comme il appuie na ye. Mais ngana zo biso lelo zwa Jésus-Christ comme appui na yo. Pona kata bomo na yo okokele la te. Soko linyo kweya ye azawana lokola appui na yo. Na kenda na kutana na nzambe bande kona mona nzambe na luka na kena intendance rien. Na kena badara. So na zo sambela na vanda na kitite. Matiti déplace au vanda, au vanda. Donc je suis kolala. So nazo sambela bokoyo ka mungongo nanga. Ba edike eza pasteur mo sambela kana seku na sambela makasi. So nazo sambela fera muto za na problème. Muto atiki likambu na ndako. Muto yo rien ne marche dans sa vie. Ngayoyo. Nazo tuna kanzambe. Bato yo zo pambola. Bazandenge nini? Est-ce que baza spécial ba lekinga? Ngana sala mukili nini? Mais soko yebaki kena ko sala boy. Il ne fallait pas ngana na botam. Nzambe sa wapi? Yakana no monanga. Soki na bondeli na yote matinga na baluki na mabele. Ta na mibuaki na tuni omoninga. Nde mitwe zako tuna ye. Il arriva un jour Nzambe ayeko kutananga. Alobi ngayoyo. Naye kokuta na yo. Bible loba elobi ke mutu akomona nzambe te. Bandeko na mona elongi ya nzambe te. O kingo na mona te. Ngai na mona kaka robe blanche. Ezo kita na kati ya vaisseau moko ya munene. Na sentira nord na luketu. Ezo kita robe ezo kita. Et comme na niveau moko boye telemi lokola l'espace. Abandi koloba nanga makambo. Makambo na zoloba ezali vrai na bomo inanga. Zamba tindanga lobi yozo lukambongo. L'or et l'argent m'appartient. Va d'abord me servir. Soko servir nga na ko komisa yo mozwi. Ah nga bazo misanga na ndako. Dis-moi na futa ndako te badi misanga. Bazo linga misandeme. Nga na kutena yo kolonios olo balanga kena na ko servir yo ko pambulanga na la bilu kuta nga le yo fosa likam. Alobi petit. Nga zema no sono abi nga petit. Abi petit. Makam na zo biso ndonga na ko sala. Mais lo na zo biso ka ndenge yo moninga lelo. Pasi na yo esili. Depuis jour wana na zonga na ndako nesengo lokola lokoti Kimberlit. Mama ya diama. Na yebisi madame, na lobi mama, ndenge na yeboy, nga na moni nsan, na moni robe na ye, na moni sentir. Madame lokola passe le kaki, azoka mwanga ka boy. Abi mutalinga za liboma. Bo passe mususu comment lobi sa mutu maka mususu, et à la sensité. Na lobi mama, Angèle, na kutena nsan, nsamba lobi na nga, ndenge na kutena ye, passe na biso, et sili. Oh mon. Abi pasteur ceci et aussi la ndengabi. Kandengo le biwa na tuna kiye. Ya lobi kande tokuta na ye makambu échanger. Ezalaki ya kobo, ezalaki bo ya kofinika. Ye afongoli yango. Na maboko na bete de lisole a vrai ata 100 francs à la tête. Toza na maison eloko na malonga ezate bokoteka nini. Nga na kowet babe ngai boss ya par rapport ngai yo. Donc son mutu client côté na maison, fona bimalaka na maison mususu. Na yebisi client,
eloko nazala ngo na maison nanga mususu tala courage yo kanise ko kwa kana likolo client koti na solo na ye oh $40 apesi mbongo na ke kuna na négocier $25 $15 na bombi to sala 10 jours to joue $800 10 jours to joue 800 to ke lukanda to longana ndako $100 to ko futa te na ke ko lukanda ko $150 na yeki mungongo ensemble lobi nanga kende place wana ko kota ko fanda wana nga moko na ko futa na si mama Angel to kende to kota wana to ko futa to solo na bakolo lupango to pesi wa mbongo na iba mapianga 10 jours na zo pesi mbongo tigal bande 9e jour mbongo nyonso sala nini ekoka na kena luki mama na bengi akobengi na biya ko sambongo pisa fongola ndako tala bilanga ba mona miracle te boko tunanga naza miracle témoignage vivante ne na telemi boy mama ye na tangele mbongo apesi nga fongola apesi nga ndako na bengi mama Angel to bini nanu bisumbale na kacha ndako to bi omoni makambo zamba sala makambo yango Nzambe akamusane ka bato mama yaka nan to stale nan to bandiko bini Nzambe nzoka sala ka boy Nzambe ya solo yewa na lobi Nzambe ko pesa so cool apesa so mbongo to che couleur to so mi to barido tala Nzambe na Nzambe ya solo to ke to kotina ndaku ezala histoire mais histoire vraie on a joué bisabino ya muntu tenga moko Nzambe amoni attachement yanga na ye alobi non petit place wana moni komi mukie na ndenge na zokendele na yo kokende solo sokola bakikoso na batu nyonso te telefone apeso ya yo moko poko zala wana zo méditer alléluia dala Nzambe za ndenge aye kopesa nga ndako 3 chambres cuisine salle de bain 300 kingandi à l'occasion de rien de place on azali bana na ngai belé bayebi place wana eza ko bomba mate tozwi chambre moko toche yango chambre intercession chambre haute ozana ba problème elekeli yo oye kotala ni moko na kendo bonde soko bimi résultat te maka mususu bana nga bayebi maka mnazolo ba na vandi wana na ki Nzamba solo balanga na omona ndire place pe komi mukie pona yo abi oh mukanda ni turo na wafuta la suite popo sanga lupango abi wana makambo ya mike pananga naza attaché na ye bande ko boya tolanda Nzambe nde Nzambe na yebisi ye na bande okende na longwe badara na ye likolo wana na bandi ko sambe batu babandi ko ya de bouche à l'oreille oya ye to tche au nom de Jésus akwei milimo pakati mbango oya ye Natalie mise fonga mi to yebise makambo to bondeli normal soki yo kei okokanga muloko na yo oki obeti lisolo mwasa musamali atanga monaki Yesu na libula mai akangai munoko ake koyebisa batu venez voir je viens un homme qui parle autrement asakoli pona bomo inanga makambo nyonso nde batu babandi koya bamusu aza koya na tembe babiteke nokotala bazalaka mingi bayaka bongo na évangile oyo toye kote ya sango malamu tokosenga eloko te baye bamona toteyaka sango malamu tosengaka eloko te so toza na besoin eloko nayebisaka na nga bino clair tona besoin eloko tokosenga epa nani tona soki nasengi bino mbongo pasi bino boza nango oubien problème na nango bino nde bosisa ngo bapaster basalaka erreur aya lati costume atie sport epa bandimi mawana paster wana kosala bastratégie belé 1000 stratégie po abimisa bandimi mbongo boya kopesa mbongo tokosala boye boya kopesa mbongo tokosala boye lobi nango asali yango te mpe makambo ayebisi bandimi bamoni na bango yango te lokola bandimi baza aveugle baza wana kaka bazolanda babi tata na biso tata moto alukuta nakolande te biso Nzambe atindi nga alobi petit kende oteya bato sango malamu nga mona osala wana
makambo nyonso koloba na kokokisa yango à une seule condition. Tambola na kobanganga tokotala entre nga na yo nani akobebisa kende koteya bato sango malamu bondela mpona bango bakangolama kosenga bango eloko nalobaka yango à haute voix ezali nzambe naloba na nga soki navandi na yo miso mbale en privé nasengi yo même 1000 francs soki nazoteya telema oyebisa bato te papa osengaka nga 1000 francs. Au contraire biso tozosala évangile avec pain totei sango malamu tomoni mama aza na nzala tozimbo tosali nini totei sango malamu moto aza na transport te tosali nini topesi nde makambo nzambe abengeli biso awa. Alors soki yo ye koyoka sango malamu kozala na barrière pensé te posa na biso ezali kaka yo osala nini okangolama nzambe apambola yo. Alléluia. Amen. Sikoyo nazo rendre l'action de grâce epa nzambe na nga na sensi nini soki nayebi so parcours oyo na mokuse parce que makambo oyo il faut comprendre yango facilement. Apôtre Paul azoloba gérant à mon Dieu de continuer l'action de grâce à votre sujet pour la grâce de Dieu qui vous a été accordée en Jésus-Christ. Est-ce que tu vas comprendre? Amen. Nazalanga moko Zambe aye komemela ngai bino lokola famille nanga. Nayebisaka bino vous êtes trop cher. Plus que même ma famille biologique. C'est une vérité. Ndeko nanga koki kozala zobela na tige na hôpital. Mais ngala côté ayo so malamu. Est-ce que ça bolingo te? Maman nanga zobela na tiki nanga ye. Mais na ye kotala na ko peso sango malamu bonne nouvelle. Est-ce que ça bolingo te? Dona lingi yo koleka. Posa mission o nzambe atindelinga. Pongana koma mozwi, il faut yo na nokangola ondima Yesu. Tanga omona miracle bod o seki ngai na koti na nga bakotenga na mati. Alléluia. Amen. Des soucis na nga ngowa. Siko batu ya contre o bazo comprendre te. Bango balinga bato basenga bambongo. Bato bazana ba avayamba batu. Le kana nukula ngendo komisa kombo. Or biso nzamba bengeli biso bongoti. Alléluia. Amen. Na yebite soki ya pambe zali difficile. Na yebite. Na bozo na ya bozo ofele. Na bozo ya mbongo. Bino bopo nini? Ofele. Na dio ba bino te? Ofele. Bino bele bo ngo mikebo. Ofele. Bolinga ofele. Bolobi pe ofele. Ah, mais ya ofele wana bino pa sengeli bosala nini? Bon kangama na nzambe wa pozo ressources bino ya ofele gratuitement ya mbongo te ba mususu ko ba ko na église ayebi ke tango wana ko senga mabonza ba ko ko benga ba monta ya che mutu na se abina okende kuna te biso nzambe atindeli biso bengeli biso bongo te alobi va à toutes les nations, prêche la bonne nouvelle. Yebisa bango, qu'il se répande. Bobongo la mitema na bino, Yesu azozonga. Nakata kobongo la mitema, makambo ebele sengeli botika. Oya kindoki asala nini? Atika. Mungando asala nini? Atika. Olinga mibali ya bantu misu paipa. Tika. Batata kindumba basala nini? Batika. Nasoki nazotela papa yininga etalinga ite. Yoko yaka ke pala nga pona za tata na yo. Ko yebisa ma problème pela ko yebisa ka liloba moko. Okay. Mama tika songi. Ndena katsa ko bongo la motema. To changer mentalité na bizali na biso. To zala biso nyonso batu moko. Tika ko yina. Ko pona te. Ozalaka mutuari nyonso ba problème na motema ngaye tiliwa tie sala na motema ya kolimbisa limbisa voisine yo atazo bwa kilo bambwakela makambozo yoka yango ekobongwa na masasi ekotire ye. Amen.
Alléluia. Amen. Kake wana yozo beta wana zozangi sa voisin pongi. Akolinga yote. Est-ce que mutuma zo kanga? Amen. Amen. Ezala mibali na bino balingi boyawa te. Bobundisa bango te. Eza na temps moko favorable koya. Ye moko kotindika yo mbangu. Olali na moko kende losambo te akomona makambu. Alléluia. Amen. Service angélique ezali. Oya konya ko intercaler yo ange akos'impose wa. Eza na mobali na yo mona lali na mbetu no mutano ganga. Bako fia ko lende film. Yo, ozo pesa ke no sambe. E biteza mona bola mona bino. Azo ganga na sapo ngesto robo. Lamkanan. Passer no zandenge nini. Bandeko. Eza la mobile lazo critiquer nga. Komi tungisa note. Bozo kanga. Eza la fingi nenga. Komi tungisa te eza yete. Eza milimba beza na ndako na bino ndela tiye. Ah bandiko loba wana. Tangu ba kopaka tambangu akoya. Alléluia. Amen. Amen. Apôtre Paul a dit, azon pe sans âme merci. Nazalaka kobonde la ngamoko. Nzambe atindi Saint-Esprit aye koluka bino lelo bino bovandi na telemi na zote ya bino sango malamu likambo nazalaki koyeba ndenge kobandela te bokomi lelo ça c'est toute une grande église ba église mususu babanda kala bazata na 20 personnes te. Alléluia. Amen. Mais soki Nzambe aosala biso grâce ngolu otozolo bakaza ngolu semaine nyonso batu bazoya batu bazokangolama bazopambolama bamusu bazokende bezoza misala eza sengo nde makambo biso toyeli awa batu fo bapambolama batu fo bakangolama batu fo bakinezonga na bamabota na bango mobali azomona mwasi lokola ligorodo mobali azomona akomonaka molaka mwasi na ntango nyonso. Amen. Moi, ça va le balani. Yo, ne va n'y en a pas le matagolo. On attend le matin. Madame Goutili go dans la pointe. Aïe, qui n'est bien maquillé le wa. Ce gars, il va tout le gars. Yo, quand on le connaît, même ça va dire. Moi, ça lui bade. T'as la moussous. Mais rien de moussous de ça la vie. La tête sonne sur le son d'Akumanga. Bando, ya, nawe kauka. Ok, ne pas la vie. Wana makambo zalatangu. Mais lelo. Makambo esali nini? Échanger. Nayoki yote esali nini? Échanger. Alléluia. Amen. Soki mobala bandi kolengela yo, esalaka bien te. Esalaka bien. Esalaka moi bien, hein? Nzambe. Konga na sala mbanda te, esalaka bien. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Non esalaka bien. Ambiance wana ya papa na mama ezoko affecté bana. Amen. Omona bana bakomo ya santé. Ko bomona ka papa na mama ba ovanda ba osolo kaka moi sourire wana. Et ça la bana bien. Mais tangu papa yaka lokola soda ka kokolo. Bande kotika. Nana ta kicho yo. Banyama kicho la porte. Likambo zela yino na matata te e bandi matele. Nyoso wana ni mile mabe. Po bozanga kimia. Mais lelo Nzambe wana aba a restaurer ce bato. Bana na ngane bo vandi bo na yebike ba témoignage ezali. Amen. Ya minene. Amen. E banda nanu na nga moko tata na bino. Nde bo moni nga bo nazala un fou joyeux. Na ndaku na nga kimia ezala te. Yango sekele Nzambe a brisé nga alongola nyonso. Na bande la zéro. So na yebisi bino $10 zaka bo kilo na nga. $10. Non, j'en vois pas. Atoke pas mon tupo. Akope sauter. Akope tisoba tout Nicolas $5. Mais les loyaux. Nakuta Nzambe a changé d'identité. Makamune sur makamamite miki. Alléluia. Amen. Nde nazo rendre action de grâce. Et kotila ngana munoko na ngate. Na yebisaka batu. Ke Nzambe apesa nga famille munene. Ezana kimwenzi. Libota oyo
bakotikala kosundola nga mokolo moko te. Alléluia. Osoyo yoki yo papa na yo kuna boyeboy okoluka tiki okoluka nga. Alléluia. Liboso na bobo ya mutu esengo nanu ezala. Soki mutu aza mutu esengo te ata sante na ye bokomona bamba. Azaleka bongo lokola machapanga. Mais soki mutu babandi kovundumuka. Alléluia. So moni mutu akomi ka kimia akomi trop sire. Akomi sire alobi notre Dieu est capable. Alléluia. Notre Dieu est capable. Capable, Jésus est capable. Capable, Jésus est capable. Il dit un seul mot et la chose s'accomplit. C'est pourquoi je le loue, il est capable. Bandeko, Yesu aza capable. Soka lobi liloba moko makambo nyonso esilaka. Amen. Amen. Tango nazalaki libanda ya makambo ya bonzambe. Tango nazalaki otelengana na molili ya mokili.